mobimba na ngai ezangulu na yo. Shalom, depuis ce nombre de balades à émission de bien fruits de l'esprit, depuis ce nombre de partout aux soamis, ils ont passé les choses sur son boulot, pour papa na maman, to découvrir bango témoignage et ko pambola bandeko nyonso. Shalom et papa na maman. Shalom. Amen. Shalom, shalom, shalom. To bonde limo moke. Nzambe la biso azwa lokumu tolanda témoignage mama Jésus. Nzambe asali biso ngolu susu tokutani lelo. Nzambe abosanaki nayebaki su te eza kala banona kelke papa moto azoyebisanga ntango papa tieli abi ozoya obengisa papa na mama bazoya ale siko ntango tovwa dende na yo nga azoyeba te papa nde siko tozoyeba peut-être mwa kala na belgique aexplike nga na banona kelke donc l'église mo tokutanaka que moi kala yango na nzambe asali biso sungo tokutani lobi toyokaki témoignage ya mama epambolaki biso sungo sikoyo toza na posa susu ya oyoka susu témoignage ya mama otibilo maloba mama. Merci nzambe azwa lokumu toyebisaki nzambe na biso ke soki osaleli biso tokotémoigne mokili mobimba mpona koyeba ke nzambe aza toujours vivant aza na bomoi achange te biso bato nde tochangeaka te nzambe achange na eloko moko te tozokende nango na mwa mokuse nafandaki pendant 17 ans ya stérilité na bandaki kobota te totambolaki na baminganga nyonso baprofessionnel vraiment ozomonaki badocteur oyo todia baclinique baspécialiste badocteur oyo ya minene oyo vraiment ke batalaki bacontrôle balobi na nga ke nakoki kobota te naza femme stérile na bakisi bapesaka ngai ya komela nyonso balobaki nakata natika mpo eloko moko komarche mpona nga ezalaki te olaire wana mpe bayebisaki nga nayebaki nzambe te ifalaki sikoyo olaire bayebisi nga nayeba sikoyo koluka nzambe mpo nakomaki na suka nayebaki nini na kosala lisusu te nayebaki nini na kosala lisusu te bandeko fallait sikoyo naluka nzambe na ngai tosakoshaki na mobali na nga sikoyo na koluka face ya nzambe. Bible elobi na biso maudit soit l'homme qui se confie à l'homme na se confiaki mingi na badocteur ngai nakanisaki na kozwa guérison mpe bana epai ya badocteur baspécialiste wana nzoka na mikosaki toyebisaki paster na biso papa spirituel na biso ka na biso tondimaki nzambe atali biso na papa alobi ke il faut kotia vie na bino en ordre tozalaki koso kovivre na kati ya ignorance désordre tobalanaki na biso te eloko moko te mais tokomaki koluka nzambe asalela biso bikambo paster alobi nzambe aza nzambe ya désordre te il faut koluka kotia makambo nyonso en ordre mpo toyeba sikoyo kolelela nzambe totiaki vi na biso en ordre falaki papa balanga na niveau congo baparent baa na congo tosalaki nyonso to coutumier na congo toyei kosala religieuse na Europe en Allemagne tosali commune en tout cas tosorganisaki à tout tosalaki nyonso après paster alobaki sikoyo toluka nde na nzambe 3 ans après toyei komona gloire ya nzambe mpo tolukaki nzambe vraiment tolukaki ye place na ye koyebaki donc sikoyo naza liso na lisungi mosusu te lisungi na biso kokutaka epai ya nzambe nabwakaki bakisi na bandaki komela lisu bakisi te 3 ans
natika kisi na komeka le sang de Jésus na banda komelaka le sang de Jésus na lobi na nzambe yo lobi kati ndaka bana na yo moi c'est stérile azali te biso tondimi kosala au Seigneur toye tel que nous sommes malgré ma bena biso mais toye komitike pa na yo papa c'est glorifié kati na biso obanda na banda ko mama natiki nyonso naye kosala nzambe nzamba kobosala biso nzambe akokanisela biso tomona ete loboko na nzambe après 17 ans bandeko na nga eza pasi 17 ans nyonso okalcule année mobimba eza omona 365 jours compte yango 17 ans eza facile te tozoloba sikoyo mpo ekomi témoignage mais nalekaki na désert moko oyo ya pasi koleka mutunda ezali ndenge lobi olobaki yango me tomoni ndenge obalaki babike mama obota te me papa ozolinge kaka. Merci maman na malobi opesi ngai omoni eloko moko biso bato tobosanaka ntango bolingani mpona bana te bolingani nano mpona kolinga bino mibale bana bazali babenediction lelo tozomona mingi soki olingi mwasi ntango olingaki olingi ye mingi ntango akomi na inane obali ye ya mosu mpe obali ye en ordre mais une année après 2 ans mwasi azobota te bafamille bakomi koloba basemeki bakomi koloba bakomi kotinda bino neti kaka lokola azobota te boya ye omoni ezali bongo te bakomi kotuka bino mingi mais biso tozwaki nga nazalaki na makanisi wana te mpo nalingaki nano ye moko na moni ntango nalingaki ye azalaki mwana mokenga mpe nazalaki jeune moni esika nzambe alokoti biso bato baza kolinga kutu meme te meme famille ezolinga nano te musicien baza na kambo ebele puis nde mosu alingi yo kaka alobi akoboya yo donc bato balobaki mingi mais nga nalingaki na bolingo ya solo na bolingo ya nzambe alors ntango naye komonaki azobota te 5 ans ça me disait rien mais mposala nga ezalaki nayebaki kaka un jour nzambe akosala bon oyebi ke basi mpe bazali ntango azomona mpe 5 ans ekomoleka 7 ans azobota te quand même fois luka akomi koluka epa badocteur toyebaki nzambe te badocteur komi kotambola na badocteur baspécialiste vraiment 10 jours ndenge auta koloba lobi ke basali opération basali biloko nyonso bakoki kosala mais na miso ya ngai na ye badocteur babengisi biso bayebisi ye vraiment ke oza stérile esukaki wana oza stérile okobota te namonaki mwasi nanga akomaki trouble mais nga nazali kofortifie kaka nzambe oyo biso tozosambela nzambe alokoti nga na libula ya masumu en tout cas kotika biso bino te naza na kondima kosala mais aza motu ntango azomona ekomi 10 ans 12 ans akomi kolelalela trop omonaki lobi alobaki na ye mosusu anakanda omona alobike papa okoki nobota nopembeni ezalaki lokola motu moko bapesi pasi mais natalaki yango te mpo nazalaki na kondima un jour nzambe akosala papa obi ezalaki lokwa motu moko bapesi pasi mais soki batata ebele ata ntango wana mikobeleki paster te mikobeleki paster te bozalaki kaka mwana nzambe baba misusu bapaster bazosala ngo aprofite moto oyo aboya mwasi oto akende na ye kobota libanda mpo mama kutu apesi nzela me nzambe apambola papa eza bolingo nde mpenza motu ezalaki mpona okende libanda te nzambe sikoyo asali na nzela na bino nzambe mpe atalaki kondima ya papa bolingo ya esika bolingo eza nde esika nzambe asala bolingo eza bomoko ezali aletango bosangani na priere nzambe azomona priere wana ya bomoko nzambe asalaka kaka te eumeli yango tokomisi nzambe mingi mpenza mpo nzambe wana asalaki
Ah, nzambe wana azam tomoni va munene penza ba. Tomoni munene penza. Tomoni na mama oto na mama ya misa na tatu mabato. La zonga pa mama Vicky tuna na ngeza boy. Mingi bakanisa ka suki biso bana nzambe. La chrétienne basi ni bali. Toza na kati ya corps de Christ, la membre de corps de Christ. Mingi bakanisa ka nzambe asala kala batu songolo batu mususu nde asala na te mingi bakanisaka nzambe azalaka nzambe na Anne nzambe na Sarah mais tisiko nzambe ngo asala ka susu te mais témoignage toyoki mama pendant 16 ans 17e année nde nzambe ko pambolo sikoyo naza na posa okoloba nini ba mama oyo kondimase elembi bamama ebele bazoleka na kama mama olekaki nango bamusu basali 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans bamusu balembi bamusu bakomi prêtre mpo badivorce bamusu bakomi prêtre mpo batika nzela ndenge bakomaki na papa lukani mwasi mosusu libanda bamusu baza mpe na bailione mais sikoyo okusula bamama ndenge nini mama bazongisi mpa na bango. Amen papa bakangama na nzambe nzambe aza malamu papa nzambe achange na eloko moko te ye alobi soki oluke na motema no mobola akomimonisa bandeko fo toyeba koluka nzambe eloko ozobonga biso mingi toza mingi kati ya distraction ozomona tozosambela mais crainte ya nzambe mpe ezaza il faut kotambwisama na prière mpe na vie ya koyeba kobanga nzambe kobanga nzambe eloko moko monene kati na biso bana nzambe ozomona nga nayebaki nzambe te touta na kati ya luyenge mobali nanga boyebiko te nzambe alokoti ye nga mpe nayalaki nsima na ye ozomona toaleka biso so na bavie ya mabe wana mais lere topusanaki epa na nzambe na kolanda nzambe toyebaki kotika mabe toza parfaite te toza bato mais ifallait kosala nyonso koyeba kotambola na vie ya sanctification ozomona papa po soki oluki nzambe même ane wana totangaki na bible soki otali bible elobiki ane akomaki bazolobaki ameli masanga langu eza aleki na vie ya koluka nzambe nga mpe nalukaki nzambe na bandai kolela papa loba elobi nabiso koyoka nga na ya kolala nga na salon nalali na se naolela nzambe nazolela nzambe bandeko namona eloko ya nzambe mpona kolakisa biso ke makomi na nyonso to alobi eza wi e amen ye alobi soki oluke na motema no akomimonisa quelque ça temps ekoleka 20 ans 10 ans 5 ans 3 ans mokolo nzambe atelema asalaka eza nzambe. Merci maman. Bino ba bande kuzo landa biso ndeko mama ndeko papa témoignage oyo mama Vicky epesa biso makasi ekolisa siko ndima na biso. Bino bozaki na bozana ba situation ndenge mama azalaki nango mama akomisi ko témoignage akomisi ko mama na sengo mama na kimia ba mama pe obozo na témoignage bozo ndakisa mama Vicky alobi ke aomelaki na ba prière abosanaki alonga na ignorance akomaki concentré na ba prière ntango moso azolela mpa nzambe nzambe ayanolaki ye lelo ekomi kotémoigne tolanda témoignage malamu eza édifiant mpona biso toza na basituation ndenge wana mama alobi atémoignaki alobi ye azalaki na désert stérilité mais badésert eza ebele makambo ebele oyo ekangi biso tozokoluka solution mais ezaka na baprière mama biso likamabasi bon papa ata mosusu oza likambo ya kobakisa ndenge mama apesi témoignage wana ngai nakoki koloba boye bacouple bazoleka na badifficulté wana surtout biso bamibali soki omoni mwasi asali 2 ans 3 ans azobota te lere mosusu kolanda maloba ya famille ya bacamarade ya basemeki mpona nini si obalaki toza na posa ya bana toza na posa boye ekokoma kotourmate yo ozomona mais etourmate yo te zalaka na bolingo na mwasi na yo
ce que ça moi si moi banga yo atosaka yo pour moi si nyonso vraiment ndenge na otako lo ba moi c'était pour na bana ba ya kasima ozomo ce que ça là qui question ya kotala nanu ke il faut apporter mais na ko profiter ndenge wana ko profiter que asiko yo on va faire le moi c'est mususu boza la mi balé obenga fona pota na pembeni mais natala ki wana te natala ikaka ke un jour nzamba ko sala lokana ninga ka moi si na ngai nzamba ko sala grâce et wana do pas que pour la lobby wana ezali nzambe tango ya ko lobela ngai ayibisa ki ngai boye na uti ko bondela nzambe na ba 3h du matin na kanisa na ko bondela pendant 30 minutes na kende pendant 2h du temps ko bondela zomona alors na tongo na yoki mungu ko lobina ngaki yebisa mwasi na yo ke na pamboli amen on a eu kanisa bien que azana 17 ans avant de kuluka makambo ko pamboli na nini zomona alors na zali bébé spirituel alors na yeba kana mungu ya sabieti ezalo la samal ta ko alléluia alors na yeba ke ko malamu te mais alors ba ki en tout cas naza conscient que na yoki mungu ko lobina ngaki yebisa ser na pamboli amen alors na tala ki ser personnel na ye ay ko lamusa ye na yebisi ser na yoki mungu ko lobina ngaki nzambe apamboli mais comme on a ces karakati wana ezapé na makomi na nzambe tango bayebisa ki Sara na ba ange ba ya kotala Abraham tango bayi mwasi na yo tango tokoleka mbula ezoya akozala na zembe Sara tango ayokaki akozoka na aseki alobi eske bayebi mbula na ngai ozomona alors ye mpe ntango nalamisaki taza na pongi alabuki atanika nini topangalobi te nayoki moko moko elobi na nga ke nzambe apambole ozomona alo sikoyo ye mpe atali nga alobi gloire a Dieu bamoko azongi na ye kolala yango nalobaki ke discernement nzambe atie kati na ngai ya koyeba kososolaka ntango tolamuki na ntongo na 6h du matin ngalobi tosengaka kaka ntango nyonso nzambe pesa mais to remercier ye mposi apesi ozomona alors tolamuki mpe tobandi koloba nayebisi mamaki toloba su teke nzambe pesa biso merci mposi opesi biso ozomona ala yango na pelere wana mpe kaka le même mois wana kaka tokendeki na Londres voyage tokotambola na Londres epa banoko na ye tokomi mpe premier jour ça va, deuxième jour, troisième jour on va pesa coca on va pesa fanta on a la MC kaka bien mo ye azalaki na condimate ote azalaki kotala mingi bane ngai namonaki mpenzaki ntango amoekoki vraiment ça édifiant bandeko témoignage epesaka bakisaka kondima yo tozolanda témoignage oyo ndeko mama ndeko papa kotala bambula likambo na yo te kotala bambula oyo sosali te mais tala monene na nzambe rien n'est impossible pa na nzambe nzambe alembanaka eloko moko te ye alobi ke soki moko se confie pa na ye bakisi kondima na yo na nzela bapriere nzela kotanga eloba na nzambe longwa badistraction concentre eloba na nzambe nzambe akopambola yo yango wana témoignage oyo ezalaka kaka te oyoki aza noko témoignage mais ntango en pratique saisi occasion oyo bakisa niva kondima na yo soki kondima ono elembaki bakisa niva kondima soki oza na kondima te tia kondima soki oza na distraction longo ya distraction banda kolukelongi na nzambe yo na noyebi nzambe te ozopasipe na basituation moko désert na makambo songolo banda kolukelongi na ndenge bapapa na mama balukaki longi na nzambe po te nzambe asala kati na bango vraiment mama ata mosu tosepeli makasi en tout cas papa nzambe apambolomi koleka papa pasteur
En tout cas, comme tu l'as dit, Papa Makole, pasteur Makole. Pasteur Makole. Pasteur François Makole. Pasteur François Makole. En tout cas, tu sais que il y a mingi penza koleka. Nzamba pambola ya mingi penza koleka. Nzamba zwa lokumu. Nzamba zwa lokumu penza. Profiter papa tu le but moi na pousse pour ta m'aider à mouker mais tant papa vous attend 10 minutes pour te nous avons quelqu'un ndenge nzamba benga ki yo lelo ko ba musale na amen amen nzamba zo lokumu amen bon ngai nazali mwana moko na kota mina famille basa bazali ko samba amen maman na ngaza ko samba mingi banda ko mwana lo maman na ngaza poti ngaza ina 14 ans amen naza mwana na ya liboso okay alors aza akolisi nga na ba prière na koyemba po azalaki mwasi moko azali koyemba mingi na âge ya 9 ans et demi 10 ans na moi déjà koyemba na chorale nazoyemba na chorale maman na ngaza azalaki na eseko mingi po Nzambe alakisaka yeke mwana wana apoti aza mwana akusala nzambe mais sikoyo nabandi koyemba na chorale ti nakomi na âge ya 16 ans nakela nga mizika alors lelo bano beta na mokili mama nanga bana kolela mingi parce mongongo Nzambe apesaka kitoko nzoka nde nazalaki na kutu moko ye aza koyemba na mokili alors ntango ayokaka na yemba kitoko ye azoli kosanga banzembo na bango banzembo ya mokili alors jour orchestre na bango ekotaki mwa mokulu abina mema yo kuna lelo amemaki nga kuna naye komona kuna mpenza eza plaisir eza kuna ambiance nakomi koyemba na wana na matali nakomi komete ozomona siko mama ebanda kosala epasi mingi azolela mpenza mai na miso ke papa nzela wana oke nzela wana nga ntenga aza na mongongo na nga fo nayemba ngai fo nakoma misie monene abino fo yembela nzambe ngabi mama trop tard alors esalaki mpasi mingi nakomi na baage ya 17 ans 18 ans nayembi na bakomi komete na mataki toza na bacamarade ebele toyembaki na bango bamosusu bakufa bafe shekedan ayembaka na zaiko bashimita bajonolo bacartouche bacamarade ebele bapepe solo nyonso toyembaki na bango alors naye koya na Kinshasa naye na Kinshasa naye koluka lokola motu nyonso alobaka nazalaki mwana moke na age nde nakomi na 19 ans nakoti na Stukas epa alita bembo nazalaki mwana moke mingi me nazalaki nzutu mingi nakomi na Stukas alors Kinshasa mpe eyembi nga sikoyo nga sikoyo ntango ebakina wana nakomi moto ya ntango mosusu mama aza kouta kuna na bakumo banakoyaki papa tozonga na biso na lebio nano te mais ekomaki trop tard po déjà succès komi makasi alors après 2 ans et demi nayembaki na Stukas alaki kota na Victoria Leso nde nakoti na Victoria Leso komi na Iboneya nakomi koyemba lisusu kitoko mingi après 6 mois bameninga na poto na 84 nde nayaki na poto namoni kaka makambo Nzambe alobaki star donc ngai oyo mpenza donc wana kutu mama na biso azoloba suti alobi kaka tosala nini nayebisi mama nauti poto ti ozomona omoni mpenza te naza musicien Nzambe aponaki ya famille na bino azomona alors mais ye mama na nga azali kolela mingi aza koloba kaka yo koza mosali na Nzambe akabi mpo nini olobaka bongo abingai Nzambe alakisanga bana na yo mokolo nabotaki yo miracle esalamelaki ye lelo okoli namemi yo na mpe balinoko na ngai na Kinshasa ozalaki na age ya 6 ans mwana moke obungi banda 11h 17h sikoyo lelo obungaki eza uti voyage ayi kopresente ayi kolakisa mwana na banoko bongo mwana bungi donc mama alelaki mingi banda 11h ti 15h mwana azomonana te nzoka nde na mama moko alokotaki ngai alors mama ngo na po bafake l'église
alors noko na nganzo ngande pasteur à l'église wana koko na nga pardon mama ko benga no sikoyo alega kila ndako kuna ayoki sango ke mwana banda ni bana 11 16 mais maman kanisa ozonga ndenge no expliquer que mwana ape mopaya azape mopaya zonga maman wana zo kinga nesinga sikuli ngai ya meminga na église sikoyo na 17h l'église de Silaka allez à ebisina na lokotaki mwana ba lokotaki mwana lakisai koko amona kaka ngai de bazina na église le tia azozonga na ngana ba 18h wana mama si alela si alela amona kaka de azokota na koko bozwi wapi bozwi na église donc nzambe abana kolakisa basigne ya bonzambe mais ngana bana kososola kote mpona nini nazalaki deja na succès makasi ozomona na nzela ya succès wana mpe nauti kishaka touti poto tozoni na 84 sali 3 mois na poto succès yesu makasi donc wana mpenza na bimaki na nzela nabimaki na nzela mpenza oyoka mpenza likolo osalaka n'importe quoi nde boyeba mais nzambe na bolingo na ye lelo toyei so na 86 na poto tosali inane na poto place tele kolingana tunane na 86 wana ale tobali kovala na ye ti makambo ya misiki esipi nango te nzambe ndenge asala makambo na ndirisi motema ya emeneya po apesanga makoki na nga oyo misala nasalaki akomi kosala ngai basuluke angabi te nga na kotikala soki apesanga moto na kotikala nzoka nde ezalaki na plan nzambe azobenga deja azobenga ngai tovandi mpe na belgique na belgique ya bape na kokoka te nazwi mwasi na ngai nakendai na ye na allemagne epai na allemagne nde te kokuye kokutana na nzambe banda na 95 donc na 95 banda wana tilele mais nakomaki pasteur mbala moko te navandaki na makolo basali na nzambe pendant 20 ans donc lelo naza na 25 ans dans le Seigneur 5 ans comme pasteur amen nga eloko na saisi wana moni nzambe abengaki Jérémie abi Jérémie nga nabengi ozala prophète des nations mais Jérémie azomona mwana moke boye nakozala prophète des nations mais nzambe nayebaki yo avant kotali moma na yo ça naponaki ozala prophète des nations donc papa nzambe ayebaka yo papa makole pasteur makole nzambe ayebaka yo ntango nzambe arevele mama oza mosala na à partir de nzambe saponaki yo ozala pasteur mais satan nde nazalaka adevie nzela nzambe amimi na nzela la solution mais nzela yaki na fantaisie mais ntango nzambe ekokaki bino afozonga nabenga deyo taki pasteur na kati elanga na ngai yango lelo tozomona tuka bandeko bolandi témoignage mingi boyebaki papa makole ndenge azalaki koyembela satan na muziki ya mokili tobenga muziki profane bobina baobengi le géant makole lelo akomi pasteur makole yango wana bandeko bino bozala na kati na loyenge boza na kati ya distraction ntango mosusu mpe ozali koyoka mongo na nzambe bozobeta yango kara ndenge toloba na langage ya bato mais saisir occasion eza mpe témoignage édifiant mpona biso oyo toza na ignorance eza malade mais kisi nango ya connaissance connaissance yango kozwanga eloko na nzambe ntango bazoteya yo saisir occasion bongola motema po te ta ekomi moke papa ta mosu alikambo bakisa mpona mama kote antukanga na pamboli nzambe nasepeli vraimen lisusu kosangana na basali na nzambe nde boyambi biso conseil na kopesa kaka bamama bacouple ntango mikakatano ezali botya divorce te botya yesu kati na bino bozala na kati ya priere na unité mwasi na mobali ndenge papa alobi pendant 17 ans asundola ye nga te atika ye ngai te tuta ye nde abe kofortifie nga azoencourage ngai bapapa na bamoma oyo quelque soit mwasi na yo
aza na problème nini oyo ezose passe na bafamille na bacouple otela bino mibale nzambe solution eza epa nzambe mpo nzambe achange te nzambe asalaki na Sara asalaki na Anne lelo asali na nga mama Viki achange na eloko moko se lobi akosala mpe na bamama songolo mpo toyiba biso nyonso kotémoigne ne na nzambe mpo komba nzambe kaka nde ezala glorifie komba motu te nakotia bakomante bakomopesa nzela tozomona lelo oyo soki tolobi ke bapagane bato bayebi na yesu te baza na ignorance wana tokocomprendre mais lelo oyo mpe na kati ya église bamembre tobengi bamembre ya corps de Christ tozo baéglise ya Christ tozo badénomination te na église ya Christ bamembre bazali attaché na corps de Christ tozomona bato ebele malgré tozosambela malgré tozoyembela nzambe malgré tosala nzambe mais mingi baza na baka oyo mama apesi témoignage na papa bazopasi badésert mais bazali kondima na bango eza bakola te sikonga naza na posa mama okoloba nini na batandenge bazali bachrétien basala nzambe mais kondima eza na kola ya balance moko mate moko kiti basala nini mpona basaisir occasion ya nzambe yango papa ntango nalobaki kozala na prière esimbi kaka esuki wana te il faut kozala na prière na crainte ya nzambe koyeba kobanga nzambe soki moto akomi koyeba kobanga nzambe nde akoya koyeba valeur ya liloba ya nzambe ozomona soki moto vraiment tie kobanga nzambe kati na bomoi na ye akoyebaki liloba nzambe eza oui et amen nzambe asunga bandeko toyeba kotambusama na kobanga nzambe tozalingi kozala nofua nzambe azolobaki eske ntango na kozonga na tata ndambo ya fu eteni ya moke moyiba mosusu azosambela aza na kondima te kondima eza fui moko monene epana nzambe ngai soki nazali na kondima te ndanga koprofite na makambo eza change na nga mwasi obiso kochange ya basi ebele mai ntango okomi na mwasi okomolinga ovandi mpe babula ebele koloba peke na profite na ngai eza mpe achange na nga nakoma na nga mwasi mosusu mai nazalaki na kondima mingi nzambe oyo abengi ngai aza nzambe oyo asalaka un jour amosala ozomona jour akoyokisa akolongola nga soni ozomona yango alobaki te mama ye azizema azondima te me ngai naza na koleka ngai nazali kozwa ti rendez-vous epai ya gynécologue mponi nazali na kondima kaka ke nzambe wana kosala deja lokola asalakisi basigne wana eza yemo donc yango wana foi eza eloko moko monene na biso bana nzambe yango alobi liloba nzambe elobiki ntango ozoka mongongo na nzambe kokaka motema te ozoka nzambe alingi kolobela nga nini oyeba kocomprendre mais ntango outi olobaka tokomi na ntango ya mabe bato ebele bazo ignore maloba na nzambe ozomona maloba na nzambe bato ebele bakomi konéglige yango ekomi tokomi kogaspiller monde gaspillaka courant mai gaspille okende église oyokaki na yo me otingo na misala te me nzambe alingi liloba nzambe ozoyoka tiango na misala ntango otiango na misala nzambe akolakisaki liloba eza ya ye ozomona tala témoignage tozaka na foto moko tozalaki bagene totia na ndako na biso bakoma ezali ligue 1:37 rien impossible à dire likambo wana chaque fois na bangoyebisa nzambe rien impossible okosala na nsima liloba na ye
nzambe aza malamu mingi tokumisi nzambe ya makasi mpenza koleka boye donki eloko oyo bani esika tiko nzambe banga nzambe nzambe osala ndenge asalelaki Monique, papa, maman le baki, ntala kila mabaya kotelike pa mama chaki emike mingi na baminganga po abike bangonde bayebi nzoto ya motu ndenge bayekola bayela kelasi me bayela kelasi eza limite esukaka me ya nzambe esukaka te yango tomoni ke ntango mama alobeki pa ya abaminganga ominganga baki biso mayele esili toza lisukolika mosala te bakisi mama monaki no mayele baminganga esili nakotia pese niki asusu mpo baminganga te sikoyo mama azwaki aserefreshi no mpona ozonga siko pala nzambe mpona moni moto akotelaka mo omoni ke mama azongai pala nzambe tala elopala nzambe nzambe na banda koleka boleko ozongi mpa na ngai siko nakonakisoki aza nzambe yango tomonaki moma mapamboli eyaki tokumisi nzambe oyo ezali koleka longola elikia epai ya bato baminganga baza bato mayele bayekolaka na kelese ezala nini ya limite mais tia elike mpa na nzambe nzambe mayele esukaka te tia elike mpa na nzambe station nyonso ozali koleka nango bondela lela mpa na nzambe zala na kondima yokela ignorance zwa connaissance eleka na nzambe nzambe akopambola yo te na temps oyo abongisi akopesa solution Pasteur, pour les autres, la base dans la nzela na yo, bato ebele oyo ntango mosusu baza na lofelo baza kolanda kote ntango ozali kota mokili me na ndenge mpe toleki na mozambi aza te mingi mpe bakolanda mingi bakolanda kota mokili donc eza nango natina te esengeli tolanda ndenge mpe ya yesu masiya done eza boye nzambe asaleli bino na nzela ya kobota ndenge mama alobaki lobi kenda ndako na ye mwasi ya nani yekomba akozala te nzambe mpe asali akokisi mais à part wana tobénéficie lisusu na mokonzi toyebi na nzela na bino mingi mpe oyo bakolanda oyo mingi mpe oyo mpe susu bakolanda nzela nzambe bakobénéficie mpe mokonzi ya lisanga yango tosepeleki makasi ete esengo makasi moko lobiki moko abongo na lolo eza esengo na lolo eza esengo omona mpe ana mwana se eza esengo mingi yango nzambe azwa lokomo tosepeli mingi koleka na nyonso to bolingo surtout bolingo ezalaki bolingo ba oyo nyonso to baza ke bazokabwana kaka omona baza basala nzambe bapaster likambo songolo eti mama tolandaki lobi obaki desert obanda koleka yo ezalaki mabota mais ezala bamisusu mpeta mosusu basali na nzambe bamisusu mpe bana nzambe bazoleka na desert mongo mosusu eza mabota te mais eza na likambo songolo ntango mosusu mokona bana ntango mosusu maladi ntango mosusu mokanda ntango mosusu libala makambo ebele oyo bazoleka donc batiaka kondima kaka nzambe akosala esika na mama okobakisa nini esika olobaki moto na moto na desert esika azoleka bana te médicament esika nokoyoka moto na moto ali na desert na ye nga nalekaki nango ya mabota misusu mpe bazali na balien ya famille bazozwa mabala te bapersévere ozomona baluka nzambe nzambe aza nzambe apesaka mabala mpo ye alobi qu'il n'est pas pour que l'homme soit seul donc c'est que mosungi ya moko na moko azali quelque part luka ye na mabongi
nzamba bamaka Jérusalem église mpe kopambolama na kombo na Yesu. Nzamba Jérusalem tosepelaki lobi okotaki kota kotambola na kobanga topambolaki ya mingi ya kote ya bolingo ezalaka na kati ya église tosambelaki mais na kati ya lisanga ya bana nzambe na kati ya onyataki mingi mpona ntango na biso nzambe asala biso topambolamaki mingi susu kote kuna mama okolakisa likambo moko te esika bolingo ezali clé to tala bolingo ye moko Yesu alaki nzambe akitaki na gloire atiki gloire nyonso me akitaki mpo akufelanga na yo place alakisaki bolingo na ye vis-à-vis na biso mpe totikala na bolingo wana oyo esali ke lelo tokomi kotémoine monene na nzambe mpona bolingo toalaki na mokati ya ndako na mobali yango wana esalaki tomona mpe loboko na nzambe eza mpe meme na kati ya matonga na baeglise tokangama tozala baganir dame omoni ndeko tofeli koyeba mponi ndeko ya monani te mponi ndeko aye te tozotambola baentourage na biso ebele bayebi nzambe te bafamille na biso ebele bayebi nzambe te soki bolingo ezali tokomuka okota ntina kati ya bafamille na biso mpo ye alobi soki moko abikisi libota na ye toza na mposa mabota na biso azala sauve entourage na biso ezala sauve na misala esika tosalaka bato babikisa monike bandeko balandi biso bamawa papa bagene balandi biso bazopasa badésert songo toyebi te bango bayebi toyebi liloba banzambe ezala témoignage osenga papa nzambe asala bino bakoma biloko bolibere priere moko ya bandeko balandi biso na nzela priere na bino nzambe mpe asunga ndeko wana bapambolama balonga badésert donc esika mosu akokimelaka eza te okimelaka epai na Yesu yango wana bandeko baza nano na libongi nzambe asala bango place ndenge mama alobi tala biso totiki bandeko na biso ebele na mokili balingi koyeba Yesu te mais susi na biso ezalaka bazwa mpe grâce oyo ngai nazwi bakoki baya tosalela nzambe ozomona surtout nga boyebi na perde bakamarade ebele baebeneya badofula badebaba kutakaki mosalela bambola nzambe mingi mais misusu wana bayebaki nzambe te ozomona aloloba nzambe ezoloba soki oyebaki ete donc otuna mpe pembeni na ye mona lobaki lobi ke foto yeba ongeli felo ezali ata technologie ekomi makasi mais jamais lifelo kokoma climatise jamais kokoma climatise kaka mpasi na mpasi moto na moto donc yango wana tolonda mpona bandeko na biso nzambe asala grâce tobondeli kolo topamboli yo oza malamu papa epai na yo azala yo obobisaki na nzela ya site oyo bato bakomona biso tozotémoine monene na nzambe bato bakomona biso tozoloba maloba ya nzambe mpona nini yo moto amondisi yango totiki nyonso na maboko na yo papa topamboli nano site oyo eyambe biso mpe maloba tolobi bandeko na biso bayeba kopratike yango po temps ekomi na beba liloba nzambe elobi ke salaire ya péché eza salaire ya loi donc salaire nango eza kaka loi masumu soki eleki sukasuka loi yango tozobondela na nzambe ke bandeko bayoki bayeba kolanda biso bayeba koluka bisika ya kosambela po ntango ekomi mabe baendurcir mitema na bango te papa ezala ozali ndenge nini mais ata olati ndenge nini ata ozotambola oza na mituka bandako ndenge nini soki ozali Yesu okokende na lifelo yango bandeko na ngai natiki bino na maboko na basali na nzambe luka esika moko obondelaka nzambe luka esika moko oyeba vi ya nzambe ovi ekobikisa yo yango wana eloko nyonso ekoleka me liloba nzambe koleka
yango totiki nyonso na maboko na yo nzambe umama na yo sanzola mama na kombo na yesu kristo. Merci Seigneur Jésus. Merci.